Tika nayembelo Yesu oyo e, tika nga namatiso Nzambe oyo e, pema na nga ya suka e, osalela nga bolamu e, ebele. Tika nga nayembelo Nzambe oyo e, tika nga nakumiso Yesu oyo e. Tosukaka kaka wana, asalaka makambo oyo biso tolingaka yango tokumisaki kaka. Mopesi na pema nde ye wana, yo te. Bonsoir, bonsoir à la famille. Mama Bijou na ye kaka ko présenter bino salon na biso ya sika na appartement oyo tobengaka appartement numéro 1. Bandeko oyo bosi bokende kuna, bovanda kuna. En tout cas, tosaleli bino surprise, tochangeli bino bakiti normal, badivan tochange mpe salle à manger. Epa na biso nde mosala, donc mosala ezokende nango malamu. Mama Nadine, wumela wumela. Botala salon na biso ndenge tochange bakiti, tochangeli bino mpe salle à manger. Ndako oyo bozomona ezali chambre, salon, cuisine. Ekomaka mpe deux chambres, salon, cuisine. Benga ngai osala réservation ya appartement numéro 1, okozala jamais déçu. Merci.